site www.AL Production l'unique site ya Gaïa ya munene tina Alegria papa na Arnali mukolo ba image babi que cette fois-ci na kata Luanda site tirala c'est moko babi émission ya Kuku Ebimina Poissa. Ya Kuku Ebimina Poissa à la présentation c'est de la votre spécial 5 l'unique mwana mukela bangengene journaliste muketi na kati babi kaskito motopamba vina ngayo ebi makambo nde ezaka leo toujours na kati ya Luanda na émission na biso ya Kuku Ebimina Poissa tozoyambela bino Miraïsa azaki na azana kati ya Luanda il y a un moment que Miraïsa azaki silencieuse mais cette fois-ci alobi azoloba à propos de quoi à propos ya ba rumeur nde boba Miraïsa bali Miraïsa boti Miraïsa koti bala Miraïsa bomi mabala voici Miraïsa nanga na kati émission na biso tokomela te sans plus tarder Alegria papa na Arnali ba image kandeza ka James Love Fash Tudu topesela masolongo toujours kitoko kwa na Arnali babi l'unique réalisateur amené na kati ya Luanda oyebi kande tosola makambo obi tembe maila mayele total c'est ce que caméra pas Miraïsa mpona kopesela idéologie ndenge ezalaka toujours parti avec notre émission babi émission ça c'est moko na kati ya Luanda esimba masolo ya Kuku Ebimina Poissa nde tolaka ebino keno tokoyamba ebino Miraïsa na groupe na ye mobimba sans plus tarder les avec moi ici babi Luanda nde makambo Miraïsa na kati ya Luanda tokobeta masolo toko décortiquer on a ndenga lisekite Alegria papa na Arnali kitoko trop babi ke maso eva na kati ya Luanda nde makambo na Luanda tout baza babi lelo ekoyinda kwa Emmanuel espèce de sangi masolango ebandi boa tarde Miraïsa. Boa tarde aussi. Miraïsa, ça fait un bon moment que nous soutien na Kinshasa. Disparition babi Miraïsa 3 Angola. Ezanini. Mboka no sezaka mboka. Na Kinshasa na minute na Luanda. Pourquoi préfère no ka Luanda? Eza déplacement na liboso to sala obima ko bima mais cette fois so bimi okangam na kati ya Luanda elo nyezawa. Naza missionnaire. Na ebelo ni na luka na Luanda. Otambo na Kinshasa, on va na Kinshasa mais au CPLI au créer groupe na kati Angola. C'est dit à quoi? C'est elinko lakisa ke artiste partout za fobi msala musala kabila bato elinko bateso yo artiste okena mboka mo bomba musala. Donc place okende Bible lobi epesa melo tant epesa melo pour kabola musala na bato ya na kabola na ba ona kuti na mboko. Ok, voilà Babi Santos Digera, chef d'entreprise à Kata Lausanne, Masolango Mutuno Yo kwa Masolango ese bandé to betelango to kumbela kande mo balinga Miraïsa Babi partout epesa melio Luanda pe epesa melio. Tant on vanda ki we na Luanda to zo mo appelle loza artiste alboso te oaye et belle pe bayaka liboso na yo mais parfois bazaka idée à créer groupe te. Likanisi wana o créer groupe otela ki wapi. Na botama leader. Na kisasa na zawada na groupe ya on meni pe idée groupe na Luanda. Groupe na Luanda, et ça combien de temps? Bientôt là, ils ont ça une année. Na une année de makambo, voilà. Bientôt une année, mais vous savez combien de pièces? Nazo ça là déjà 4e film nanga bientôt. 4e film nanga bientôt. Et tant que mon tour qui peut na kati Luanda, ibele ba artiste miso que non Luanda production eza pasi. Luanda eza bo Luanda eza bo meyo okoki Luanda. Expérience ni ko pe sape ba artiste musu bazo ya betika 2 semaines ba se décourager bazongi expérience na wana yo ozu ko partager on est bango comment donc na ko lo baboyo omoni mutu sozo tambola na vie faut za na ba babinga ni donc ozo tambola na ba ke place na zo kende soki pesi bien na ko salika munanga mobu musu pe ba yaka kaka neti ngana yaka na ida ofanda na Luanda te na yaka na ide na sala 2 mois na ngana après na zonga ndeka nzamba tambusaka biso na parcours na nga vinde tellement nzamba lo bayeke na okutana na Luanda yango iseli ke na vanda na Luanda na moi ke na vanda kana bomba musala et simba te na former groupe na nga toujours ki Luanda lelo na osala 4e film na nga donc et dépend de kana mayela mutu yo mo yeba nino ni mutu fo yeba nino zo sala c'est tout. Voilà, tozo continuer l'émission so bi Manuel Kela de Ker makambo nde yango mokama makasi e bandi Miraïsa et tant que mon tour a fait un parcours na yo dernièrement tout le monde a vu ba photo dans les news des stars babi que non Miraïsa bali Miraïsa sali boy tam soupe papa moko na simachela ko mo motema mais la mitu azui moi déception bon confirmation ou t'es pas na yo babi que Miraïsa bali Miraïsa koti libala et on doit na posa o confirmer biso ba rumeur wana eza ya solo to tout le monde a vu na photo na voile. Merci na question omoni artiste abala pa pamba te so moni artiste abala pa pamba ki ma dépense au futa ndako donc nga mire nde na zaboso na bali
na bomba libala na ngate po na obala mbala mabepete donc faut na bala mbala bien faut na publier mbala mo po babala une fois pour toute na vie comprendre donc na obala mobali moko o so na bali mariage na nga eleka na mission moko te faut eleka na mission nyonso po na confirmer que Mira Issa sani donc o boyokaka balobaki wana eza filme na nga na tournaki baréalité vie suka nango esalaki ke nasala mariage yango nasalaki mariage bato bamona eke bapublier mariage wana bapublier bato mpe baconfirme mais moi jusqu'à présent nabali te nabalaka navandika nalalika nalamuki nabali boye ekomi nini lipaka nakesomba na coin ntongo na yo osala makambo na mosunga na yo obala te. Voilà, Mira essaye de la telle qui se m'a peine nasi micro désolé. Moi spécial ça il peut rien ça m'a beaucoup mais moi ils étaient la simi micro. Mira ça natamula il ba groupe msous na monio pour participer na film ya double choc. Oh na mona artiste belé ba utaki pe Kinshasa donc na Congo bayaki. Parfois ne baloba ke Mira ça dara muto Orlando. Na lobite que so que ça ba ngweza humilité. Mais collaboration na wana na artiste msous. En tout cas, Mira Issa azalaka bien na muto azalaka ne bien so kozala nga mabe na kozala no pe mabe. Donc mabe. Nazaka malamu na bato bazalaka na nga bien na participaki na film à étoile double choc. Na oto pe osala film ya via kombo na ngonde na zala ngona mutu te na oto tourner na via bande ona mso pe ba uta Kinshasa ba ye bazo tourner pe ba film o benga nga na okena nga o tourner po na kovandi ate na bomba musala na kati fona bimisa musala. So zo vanda mayele pezo kita donc somme ta benga n'esprit bien to benga oli kelemba lelo ngampe na ko oli alobi peyo donc so benga ya kana ya na wana ya musana ngai na tangela ngo classe te na zo na kiteti nga na mona inate. Voilà tozo continuer OK ibenge coacher pe tozo coacher et alegria yako baboyo zongisa nga bongo na bango alegria baboyo coacher be biso to coacher toujours spécial sengi Mira Issa obi osali déjà une année on a kati ya voilà groupe esali une année ba projet na bino ezande na une année wana to mona pe ba une année mususu pe ba vandaka ba pe maka na une année ya groupe na olingi ndenge ni ba projet zande ni elo ni no bombeli biso na une année wana une année zaka ke nazo kotsa déjà disque na marché bazomona ke Mira Issa zana po batuna biso ba keso Mira Issa pena to ibi ona kisasa pena yeko sa nino yeko boma 6 na yeko boma 6 te na continuer ko sala ka Mira Issa tina Luanda na sali de 3 disques 4e na sala kalate na sali ba réalité vie na sali Zakalara affaire Aimo bientôt na sala impact de la parole artiste faut mutu sala ka ezate ke artiste tambola ka moni mobali ka moko ko koti libala nde bo tuna na bali ne bali lindi normalement coacher nga pe na zui benge ko coacher voilà tozo coacher awa mais réalité na bino ndeza yote yo balite mais to mona ka mutu moko ko epa ba yepet bayaka tanga mona nga papa batukuna ke ki deuxième femme parfois ezo salir pe ezo salir artiste belé ya artiste comédienne belé ko ya akia koti libala ya mobali pa ye abotoli moi sabat donc eza ba réalité oyo ezo sala pe la moi c'est Mira Issa au créer groupe na yo awa na kati ya Luanda entre temps ozali pe na groupe na kati ya RDC likambo mosolo babi mosolo nde makambo rendement na ndenge wane ko vivre na RDC na ndenge ozo vivre awa échanger te bon omoni na koloba ke faut changer RDC nazali mona mukie na koli kuna na yebi 4 coins RDC Angola na mupaya faut landa ndenge ba nikolomboka bazotambola nde balobaka soki na mboka bato fotala bango baotambola ndeni nako wela richesse mba monte na koma na mbongo nabuki nini na kati musapi te nateki mokongo te donc fo nazwa na motoki na nga nde nazosala mayele na nga mutu na nga Antoinette abota ngai na malembe nazokotisa mokio na okotisa ezosala ke Mira Issa futelaka palais Mira Issa azala mwana mosala Mira Issa oyo mpe bato ebele baomelela ngo mpe mamenga ça va ibenge voilà tozo continuer toujours l'émission na biso abi ande makambo bozoyo kaka makambo nde makambo na kati émission les jeunes mobutu baza tellement belé babi DJ Rasta mbelolo babi JR basola ngonde kitoko Mira Issa elo ni no bombeli biso ni neza na marché to monde pe groupe to okaki Zakalara to okaki pe zaki tellement belé mais siko to kotala nini
kala mingi ta total affaire à imo donc nazo tourner dernier jour à tourner chez un mercredi nazo finaliser pour na banda montage on a six montage na tie disque na marché après na bandi une partie de la parole de la parole pas de la parole affaire à imo et kobimakan affaire à imo kalaté ba fin du mois déjà fait ça déjà na marché zakalaka déjà ça na marché mais babi ke ba producteur ba pesa ki bino pe mo embargo babi ba producteur ba pesa ki bino mo embargo c'est lo ba comportement na bino makam na bino ba piraterie na bino makam nyoso bango pe ba pesa ki bino embargo balinga esute ce kozo saka likambo ya motoki to ndozo bundaka na motoki na otoni ba producteur ba ko pesa biso embargo te poso bango bazate biso to vivre te so pe biso to zate bango pe ba vivre te donc ezola kisake bango bana posa na biso biso pe to na posa na bango ezaka ki muta déplacer place akei et pesa melayo nga na osana motoki na nga moko donc MK production Mireille Coutina production. Voilà bi mwasi mwasi nde lombe kwa makambo ngango nde eke komaka na suka me na suka te me to ko komaka na suka voilà Mireille sa ba musuba lingaka baye ba peke o Mireille sa nde balingaka baye ba vinao ngate bango Mireille sa bota Mireille sa nini Mireille sa nini Mireille sa mama na nani ezaka nde bongo na lemba pe na ba question na lemba lelo ka so na répondre na bota mwana boy lobi kuna ba kutela kuna ba bota te ona kutu kuna azaka na bana sisi donc kisita azaka na bana sisi abota na mobali ya bato asala bo azongisa bo donc pona nga nyonso to ba oloba na bango tellement nga mkono nzoto na yebi na nga bongo te moyena kipe bango. Ok, voilà, tu comme la souka émission, la bisous muke pour nous repérer bien le nami Raïsa na groupe Nemo Bimba. On présenter quand même, tout comme la souka ta va présenter biso groupe. Na présenter penda ba na simba to mo aussi. Ça dépend, ezaka ndako na yo soko lingo simba ngala tika. En tout cas, ngana ko tele mate wana ya mustana. Na promesse ati tinda ngai. Yo moko banda ko tuna mama kiasi ba chef bazali. Tuna ba kiasi na moko mo ba pesi ba kombo na bango ni sia bende kai. Aleki ya papa na livi Luanda nde makambo Mireille Sazaye moko tata la groupe Nemo Bimba bispeza 5 na présenter bango boye binga mais yaya boa tardi. Boa tarde sim. Kombo nani? Coco ya Ramses. Coco ke? Ramses. Ah Coco ya Ramses. Voilà Coco ya Ramses boye bien. Yaya usali combien de temps na groupe? Na groupe na sali inane. Inane para bench. D'accord. Toto le kaka. Boa tarde. Boa tarde. Kombo nani? Mireille Tumba, na scène travaille na combi équilibre. Mireille ça tu déjà ko présenter groupe Mobimba ensemble na yo. Mais le autres mona kaka bondo zo bana ina nono sali. Artiste belé bazoya awa asangisi pe ba mais lelo mona o ba bengani get up oza susu mukolo groupe te kende na yo. Lelo na monyo lingi bango mingo tie bango na mutema. Mais lobi ba bengala ka yo te. Ngai naza déjà Mireille ça. Na sali naza dana bambule belé na théâtre. Donc so ina kati na bango moko alongwe elongo lingi logote e bakisingi logote donc nazaka Mireille ça. Donc mboka no surtout na okende so na no so na okende ndeka na lobai so na komi place on epesa milinga. Donc yo mutu o eza digital eza koko waya eza la nani basa kute belé msuba yete wa kolongwa o yo ne mutu longwe o tikika Mireille sa place avande na kiti na ye. Pone bat baoya boy baoya ta bango te baoya la Mireille sa répétera wat baoya la bango te baoya langa donc il ko lobake ke na yo Mireille sa zaka Mireille sa mais babi bino ba leader obo utaka RDC boza pe la moi ki mutema mabe moko boy lelo ye po super ba jeune au 26 bango sa ba théâtre mais en fait en beauté ka disque ke na SP Lisa ekipe na ba compte belé et comme yo ngala nyoka mingi na vie na nga avant la Mireille sa bino bozala te mais moi reconnaissance wana ya muke et pas bano bo sesa musala confiance ona ya ki ebino moko wane utela ka wapi kibongai eza na likambo kibongai te au monde to sala tournage tout d'abord to sala tournage na ba propre fond na biso moko tant na sali tournage na tindi film et puis film on de ba image banda opesa liboso ne CPC ça subonte pardon ena tanga kombo te ndenge na ba site nde banda opesa moto ane za subon bango monde baza bongo ba oyeba makambo ndenge za de préférence na side dish pour nga moko na teki yango bango tozana bango ensemble to teki to yebike to kotisi combien to sali moya ba dépense o etikali to kaboli mukie ndenge ezala kaka. Ok, voilà to comme na suka émission na biso babi ke babi sniper mobala malonga Christevi mukuse ya tai ya mbinga tina kati babi
Jacques Mavungu, je t'appelle Lufuni. Nous sommes en bébé. Si toi les grilles, papa Narnali, Emmanuel, moi si moi yamuke taille tina kati. Miraisa, to comme na souka ya émission na biso, mais na bi ko équipe na mupiko abatu. Na roko na opesa o déjà. OK. 5e. Opesa non pe non avant boka batoza na bango, opesa pe conseil d'abord. Na baninga na yo o bazo ndo théâtre balemba. Ozaka yo moko te oyen outi na Congo yo komi ko jouer baya pe belé bafanda na bandako azomona esika na bandeleza te mais lelo po telemi étoile ya telema ba groupe vie ya pe telema lelo to mona pe que no théâtre na Angola pe komi en plaire conseil européen ça baninga msuso balemba. En tout cas musala nyonso tu ezalaka na facilité te et puis mbongo ya passe ya ka esengo boye ezalaka te mbongo nyonso tu na vie ya mutu eza bato bana kisi munyoka mapo basimba mbongo donc mbongo ya pasi ka ofandi ka bozo kitela oneti tango akala yono kitelo kwa amani eza sute mbongo fo lukango pozwa mbongo na yo liango pe na pasi onyokwami namoni bato batika théâtre na yebi pe bato te batika théâtre pona yebi majorité bato nyonso to bauta kin bazawa bana ba groupe bato pe o bazoya ba okelo kwa babuibui bayaki ba osalela mikolo na bango basimi nzala buibui azawa Gabriel azaliawa vi azaliawa bango ba osima nzela ba ozonga na bango biso tozawa toza pe tozoko bakaka na ba groupe ba ope bana bango na ba groupe te bazaka ka mais tozo tourner ka ba film ndenge ka ezala mbote kande ezala na delito mukonza moto ekozanga te Guilhem Anene ennemi de la pauvreté nazoyeba te eza nini monangati bato nyonso to ba soutenir neti awa Patou Leader Michokoto Fimbu Gérard, les grands Gérard, Irachomba ya Maisha, na pesi mbote belé, na pesi petit na ngai DJ nani? JR Mbele lo mkonza ba momi. Mbote ne angwana, na pesi Maisha mbote fe na Maisha mbote respect. Apesa nga place oya ofele, na futela rango eloko te. Vie na ngana te ka bijou comme nene. Joli konde mokonzi ya prata na palanka. Solingo so ma prata na ya solo ya original we gatete na palanka na joli konde mobimba bato ba sa mira isa dondwa avanda na ngoende na ye bango wana ezalaka bongonde ezalaka mbote belé na soleil gyobo mbote belé na ba fan nyonso tukande ezalaka mbote belé. OK, voilà to comme na suka émission na biso mo ba quelqu'un mbote biso pesa 5 na otika lisangu. Et tambola bambo voilà babi émission ozo qui est tellement ambiance à trop to comme na suka émission na biso babi na Miraisa nde makam na kata Luanda tosi Miraisa un mot de la fin pour l'émission na biso pour na lelo et à la fin c'est bon un mot de la fin pour na yo mto ana nouveau yo bongolanga okatanga vie merci vraiment na sepe na bino ndenge bo reconnaître que Miraisa moko azalaka en vie merci na docteur Alfonso yo yebika nde to solo la vie nanga nako kanga mutema te tike na tanga ote wana eza bien te merci na gérant oya géraka Maisha Park Blanchard les grands gérants Irachomba ya Maisha Blanchard merci na ye po apesa temps na ye po na biso to sala musala awa merci na Maisha ye moko mukonzi eloko na ye oya ndima ke Miraisa sala no yo fele na futa kata sans kwanza te mais epesa bino kanda te boya ko luka ye o vie longola eta biso longola ne kungate c'est aux ala bomona bozana ba relation ya bino mususu ya kati ngaza ba relation ya privé na mutu te donc aka pire vie na ngai ndeka izala privé zate po nga linga mobali na ngala la kanela la mkana ye jamais na ko linga la sara linda like nga linga te nga linga ya ngala la nena la mkana ye ndeka izala merci na Fero makenene Fero merci na yo ebele yo mutu na biloba lo bakolanda te Aiwana mawena matintiri aiwana mawena matantara voilà voilà na bini moi général aïe mana wenda matiti pardon en tout cas na bosani ko pesela ke kala mingi te na oteka disque na ngai fona teka imo
naosala spectacle na koinvite bato nyonso to balobi ke bato toutaki sasa toya mitema mabe bino mo bolekisa biso mitema mabe babengi yo bapesi yo rôle principal okomi no minene okomi osala no minene bakomi obengo na telefone osala minene est ce que so nasali filme mosusu na wabengo na wabengo te nde naza boye nazobongisa nazoteka affaire ya imo naosala spectacle na nga na koinvite bacollecte na nga nyonso tout o bosolaka na nga bien na invité osoyebi kosola no na nga bien te kobeta no libaku te epuis ezaka obligatoire te komona kobenga bato nyonso tout bozala bainvité bo bato bakosomba billet baovanda wapi donc fona benga bato ndambu na seki mpe bato droit d'entrée bato bakoti mpo bana oyo bapeto batikaka na pale na bamomi base retrouve bongo te